bato ba sala ba ba makama malamu na RDC neti ba ba nkono nani docteur Etienne Tshisekedi a sala minene oyo kotokocha ina mbongo bato musuba za ebele ba sala makama minene batokocha na bongo tokino kocha bato mususu kama boye oyo toyebi passe na bango oyo to bosa na congolais ko bosa na katena moyi peut-être olali oko bosa na yo lali na nute ozo bosa na ndenge nini mutoyo mutoyo te bongo te agena Rwanda poto za solution ya est non papa oyo bongo te politique il faut une situation na une situation politique esa guerre oyo babenga ko guerre asymétrique ennemi ayo nani Rwanda sa biso guerre moni Rwanda déclaré guerre kuna ba continue ba soldat Rwanda te hein esa ba rébellion ba biloko ba groupe armé ndenge hein ba biloko ndenge wana ba terroriste ba koti esa pe e ou million de oyebi amozito ya oyebi situation wana très bien ozaki premier ministre tu signes conjointement avec le chef de l'état tu connais comment on nomme les généraux et souvent tout na bango ba komo na bango wana tout na bango ba na société na bango le loyo oya ko pesa conseil wana mabe. Na balandi nyonso ya télévision na biso tindika télévision na bino pe tindika bolandaka mingi bolingaka mingi vraiment to biso nombote ya mingi po na mbula mobima to sali na bino botali biso pe mingi biso pe toza na bino ka elongo to sepeli ndenge bo sepela na biso ndenge bolanda pe misona biso yango to lingike na mfe ya na suka mbulo to tonda bino te mbula elamo po na batu nyonso balingaka biso yango tokoleka pe kuna to pe chef de l'état bave ya longévité na ya bonne santé po na ndenge nzambe ya bateli po na ndenge ya sali musala po so totali yango ezali likabo ya nzambe ya pesiye yango pe toko remercier nzambe pona yango na ndenge akotaki depuis janvier le 24 janvier le loto kende une année na onion sa sali na onion sa sali na onion sa lobby na ndenge ya tamboli na ndenge ya a lobeli biso bana Congo to remercier mingi mokonza mboka vraiment nzamba za lakaka nayo po olakisi pena difference bato bazali na makanisi ya bomoto na ndenge na bango to pekisaki bango te baloba to pekisaki bango te bakanisa bakanisi pe mabe mingi me bamonike ezalaki yango te yango tolobaki na micro tolobaki boyeke tikate bato baskuta mokonza mboko te na oyo bango bazokanisa ozomona tomoni ke nzambe abateli ayokeli biso ke ezala bongo yango tolobi ke mpo na mokonza mboko topesa ye longoni ya mingi bambota ya mingi bameerve eza na ntina mpo nzambe mpe azala okomo na nyonso wana tolingake azalakazala kaka na ngambo ya biso ya peple azalazala na kote na biso ndenge alobaka ye moko aza mongamba ya peple azala pe bongo kaka tout cela va qui peut gagner, y a moi qui gagne, peuple ndé, à quoi pèse, à quoi reconnaître, yé. Vous avez monné, y a moi monique, na se peine ango, na se peine la yé, na se peine na se peine misa na yé. Oya sali durant une année, inattendu, vraiment sali différence mon néné. Ils ont un point de communication, ils ont la diplomatie, ils ont l'économie, ils ont la maîtrise de Macambo. Ebélé. Oya ils ont la qui ne bat monsieur Bazaïba coach 10 000 coachs. Mais il y a quand même Zambé coach na yé. Vraiment, et c'est plus pas na Congo, et c'est plus ingaï, et c'est plus pas tombé belé. Pour na ngoi futur bango pe poyele poyele. Na oya ya malamu ko lopé malamu pour na mutu. To lobeli pe Nzamba zo lokumo a kamba chef de l'état a batté la yé. To pe ki sa bato ba lo bagaté mabé. Ba lo bagana bango pe maloba na bango moko e ko kanga bango. Nzamba ndé a ko tali la bango likamba bango. Na oya tali mama mokonza mboka, mama Denise la mère du peuple, Tobosani Epeta, Yepé a sali mingi na bana Congo. Ba sorti na ye mingi et un impact social. Vraiment. Et puis azo touché ba conséquence, ba cause mosusu. Vraiment. To se pena, ba action na ye ebele, a koubase ko sala, na modèle azo sala ya malamu wana. Nzambe, azo tala, azo mona ndenga azo sali sa biso. Ozo mona, na ba conseil, oya pesa mokonza mboka, e yebani. Et bien, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps,
Moi, si mon gars, mon ne peut azalaka conseiller n'est à liboso. Ton monique est conseiller zoki malam ou pona bana Congo. Ton copaka na ndenga na mama. Yo da mama ya bana. Oza mama ya ba mère du peuple na bengi bongo. Ozo mona. Ton keniga na bongo. Mama oyo akabolaka et puis akanisaka peuple congolais na bana nyonso ya première dame. Ya solo ya ndenge wana penza. Toke pe pai na UDPS. Ba konza UDPS to pesi la bino makambo ya politique po eza pe très important bana mboka ba yeba politique e komi wapi bana ba bato balobi trop po na propos ya nani ya ex premier ministre soi-disant mais Alexis Tekaza premier ministre Mozito propos na ye sorti na ye en tant que coordonnateur ya Lamuka soi-disant mais sorti en ope raté na terrasse a keko ya melima ya terrasse ndeko na ngai azane politique c'était un administratif. Mais, à ce groupe, à ce premier ministre, le loyo a quoi une terre assez sortie et raté, tire la terre assez à Melimaï, ponanini. Biloba, loba, oyo a zo réfléchir. A l'obike, oyo on a retenu qui n'a pas de moko, on a vu Sabino Alibosoke, à l'obike, toke nos a la guerre na Rwanda, potos la solution ya Est. Non, papa oyo, bongo te politique. Politique, il faut une situation, on a une situation. Politique et sa guerre oyo babenga ko guerre asymétrique ennemi ayo nani Rwanda sa biso guerre monique Rwanda déclaré guerre kuna ba kotine ba soldats rwandais hein et sa ba rébellion ba biloko ba groupe armé ndenge hein ba biloko ndenge wana ba terroriste ba koti et sa pe e ou million de oyebi amozito ya oyebi situation wana très bien ozaki premier ministre tu signes conjointement avec le chef de l'état tu connais comment on nommait les généraux. Et si on a tout le monde, le loyo, on a fait un conseil, on a mabé. On a mis les gens en bête, ça y a diable. On a dit, RDC est chauffé, et puis la moto terre. Guerre, on a dit, on a guerre, et ça y a Rwanda terre. Et d'ailleurs, ce sont les amis. Mon conseil, on a tourné d'abord politique, on a tourné diplomatique, on a consensus, on a trouvé un mot. Maintenant, ate ko tchaba militaire nyonso force armée congolaise bazakuna bango nyonso ba panzi solution nango victoire ezomo na kalamingite d'ailleurs ba révélation ebimi ebele ba nationalité ebele na katika ba Rwanda te et d'ailleurs osali ma beko le koza politicien te et mona ni pensa ke osana yo politicien te ba sélectionner ke yo sur base tribal ya ba affinité okoma premier ministre yango to moni pensa ke non osaki na yo kaka boye yango ba nosala ba fiasco na premier ministre kuna. Hein, bah théorie pas pa mawana. Donc bah propos ndenga wana il faut ko ibate po batuana bazakuna. Ozo bazo yiba kuna o baso ba rebelle o ba rwandais. Ba batuana ozo benga ba guerre wana sa na Rwanda. E bon ba bazana ba institution, o bazana uniforme ya FARDC-T. E bon ba bazana ba ANR ba renseignement, o bazana uniforme FARDC-T. Ne ba o bazana population, ba o bazana ba administration publique, bazana gouvernement. Yo yebi bango bazalaka ti lelo. Arme ni no sala. Guerre ni ne déclenche pas na bango pe solution te kaka kuna tozana ngo wana kaza pays no hein o lo bango te lo ba yango pe sa solution ke non guerre wana ife bandana ba na gouvernement mutu tel ok ne bona aner ba infiltrer biso na occupation ozala ki oza ba fruit occupation yo pe o bénéficier na occupation wana oza ba mbongo oza ba ndaku banduko na mbongo ni ya occupation te mais na tango wana deja ezala ki ke occupation e vendi le lo occupation e longwe. Et tu as ce que tu as dit que tu as un système politique qui est colo. Tu as dit que tu as dit que tu as dit papa, keba. Tu as dit que tu as dit réfléchir à la politique. Tu as dit que la sociopolitique est colo. Pour que la politique est colo. Et tu as dit brassage, na mixage. Tu as dit que tu as militaire étranger, tu as fait des FARDC. Tu as créé FARDC. Tu as dit que tu as fait des FARDC. Tu as armé mon coeur et tu as dit que tu as belligérant. Mais les politiques qui collent pour l'occupation et Simba, il faut que les soldats soient infiltrés, RDC va infiltrer l'armée congolaise, va affaiblir Yango. Après, ils vont grader, ils vont province, ils vont dans Ndundu, partout, ils vont nommer Bango. Ils vont dire, très bien. Si vous avez une guerre, vous avez une guerre, Congo et Kende, le quoi to boto la ngona na lo baite na mboka na biso za mapaya ba dirija biso na lo baite Congo na na baite na lo bango te le lo to zona mona mboka koti
tozo makanisi ndenge nini bimisa ba secret o oh, yebi pesa president de la république que to sala ngo na boye ngala ebele ngo na boye to sala boye to za solution ngo yo zo pesa solution olingi guerre guerre so bandi ngo oko suka ngo yebi yebi budget a guerre ngenge zaraka to luka ba lié bango ba luka ba lié e panzani yo guerre wana osala ngo na mbongo na budget nini 9 millions yo to tiena mamu kezo luka biso ba problème muke muke yo boye oh muke muke suka to ke sala budget a guerre au décalé guerre ma kanzine na ya mabe bongo ah papa en tout cas na monique aux coordinateur ba sa guicho da la muka wananga na mona ngo ndele parti politique tele regroupement et ça bi lokoma batimo ko boye ba ya repositionnement ba lokana bango ka ndenge ni ko zonga ba faire na ndenge ba liaka ba mbongo ba guerre wana luka wana musée pauvre musée a banda biloko wana au lieu ça la politique pour na résoudre problème politique a ke ko zomanduki e benda problème ti na RDC ti na capitale awa biso tozo lango to encadrer ango na politique a dit colonne fachi yo yo miso bakambo yo embrouiller situation embrouiller nda kuna yo mais awa na Congo mo konso azali keba papa donc to kota makambo ya nani ya wana na bisi na pesa réponse ki toko kutu donc na makambo ya nani ya mbongo yo bache photo ya chef de l'état photo ya ancien chef de l'état non mbongo wana na biso papa visa ke mutu moko groupe moko babake boutique loko na bango basali bakamwana po ba profiter na ngona ndenge ke to tche yango to discréditer chef de l'état to baby sa moko ndamoko na allure oyo na estime na popularité na ye na ndenga komi proche a population mingi population a lingi ye to ambre situation to tcha boy to tcha boy to tcha boy ba ye bisi ete ba discuter na ngo te et loko te na bato poso pe na kati makanisi wana nyonso baya comme misangoko mbongo wana eza ko lia mate eza nango photo ba tako so mango pe mendesko ndenge basala ki angote hein tozana bato basala ba makama malamu na RDC net ba nkono nani docteur Etienne Tshisekedi asala minene oyo ko tokocha ina mbongo bato musu basa ebele basala makama minene bato kocha na bango tokino ko cha bato musu suka boye oyo to yebi passer na bango oyo to bosse na congolais ko bosse na kate na moyi peut-être o lali o ko bosse na yo lali na note o zo bosse na ndenge nini mutoyo te bongo te biso to linga ke bato ba leka pa je leka na ngo isi to bosse na bango e bo bosse na bango to kota na makamu susu na bisi ke chef d'état za kina ngo courant a yebi yango te na conseil des ministres a za chef d'état za likolo akolo bela ngona barabara te akolo bana message te azali bango na conseil des ministres na population congolaise ndenge bazalaka proche baloba na conseil des ministres ba kati yango e kozala fête oui e fête wana e kozala nango me to kosambela pona église na ndenge alternance salamaki ne ba église to kosambela biso pona alternance abatela mokonzi mboka nde nzambe akobatela bato mosusu na ndenge ya folution na bango yo soko sala makamono na mboka nzambe akobatela na marque na yo akosala retribution na marque na yo na bakamo na yo oyo pe mokonza mboka pe ya sala nzambe akobate na modele na pe pe retribution na ndenge na ye me tokeno kotya bato ka boye te tokeno sambela nzambe tokya president de la république na mboka nzambe d'habitude me mukolo wana azobake mukolo ya le 24 janvier wana eza ya solo eza mukolo oyo Congo ezaki libere ya solo ezalaki delivere ya solo bana mboka bobosa na teke kala ezalaki bato ya kala bato ya mboka mosusu bando kamba biso nani ayebi yango te to bandela lisusu kolobela makambo wana nani asenkiaki taki na yango te to bandela lisusu kolobela yango ke bapaya bakonzamaki na mboka oyo tozalaki okipe lelo oyo mokonza mboka ndeko na biso moko akomi na pouvoir mutu na mutu na ndeko na ye te oyo congolais akomi na pouvoir tokolokwa suni soki boloba ndi koloba makambo ke gauche droite province tribu na kokamwa congolais seke toyebaka te makambo tolobaka on peut regretter pendant 18 ans, et après, tu as mis à côté, on peut dire que tu es sima. On peut attaquer, tu es sima. Oh, il y a des gens qui ont été élevés. Il y a des gens qui ont été président Félix. Il y a des gens qui ont été élevés à président de la République. A benga ye nokona ye. Papa Lek. Papa Koulout. Petit frère, grand frère, mais à son excellence, monsieur le président de la République. Il y a des gens qui ont été élevés. Surtout la bête à rassurer la bâtiment d'Undu. Bah, ça les rareté. Président Félix a un déconabiso. Ngwasi. Lemba na bête tout. Ça va mourir qui m'a été à peine. Bête que vous tout en a kuna na boala.
na ba ville na beto intérieur beto ba bis na liberté na yandi parce que coin dans zila mosi na yandi ba yini ko mataka ya kwango botakita botabiki sa beto na président Félix ba yini na zakita na 315 botabiki sa beto na président Félix ba yini takita na misele botabiki sa beto na président Félix ba yini takita na masamuna botabiki sa beto na président ya kata bis ya esprit de vie ou bien je ne sais pas Transco. Bah, il n'a quitté la Massimanimba. Botabis, vous êtes à bis. Non, par exemple, tu as un nion, tu as un kwanga, tu as un la mer. N'a qui tini et maman, gayabo. Bet nion, tu as un yo. Bet que quoi, bet que tu baki Congo. Aké tu bakam piki Congo. Bet que quoi, la tienne qui quitte à bika. Bet bika la panne, y'a continué, y'a quitté la baïde, y'a faut quitter. M'pangi na bet, bet à vous, tu as un zila, mosi, mon tu vous la ben ouve. Yange, yange. M'pashi nange ya zabayo. Yankaka ya mutanga ya ngeve ya betu kele president Félix Tshisekedi yankaka ya kave yo yemete tumande bana bandundu nyonso kota na IDPS ku mutu kusangeve ba ile menge landa ina tange baka na mukongo nki mutindu ngeme toka kange atakuma kandi mpimfumu ve boke kumaka bona nsuka mpivende ya landa tala ba ile nkoko bana o president kanda atakuma na nsuka baka manda ya CD o bana bandu no ben voter mon hotel. Il mène un bébé là-bas qui va bien nous gagner. N'a pas qu'un tout d'abord, n'a pas beau frère, n'a pas semé, n'a pas. N'a pas gagné qui. Hein? N'a pas copain, ma copine, n'a pas. N'a pas gagné qui. N'a pas charge en bas, mon abandonou. Boga pesa, boba, en tout bien salouvé. Benu king a betu ban abandonou, qu'en a ide pes. Boga nommé betu nsuka nansuka. Beta cuisse au pesa ban abandonou qui salue ma son, le peuple d'abord. Idéologique elle. Mais bah, il n'a pas gagné mon aïe, benu lando, à ta pesa qui salouvé. Quand même, à l'intérieur de toi, Congo. Aké tuba ki Congo ve tala ba intervention na partout. Aké wansoni ou bien ça va yo ve. Et d'ailleurs mwe ko douter bon mingi ne boka ba Congolais ve. Bana ba ndundu ve. Sama nki. Boka tuba ki Congo ve. Karanga me ko na bilona ndi français nga so na mbuta. Munu mpangi na ngiage bien katuka. Aba français ya niki sa yo ndire ke ngenge za yo ve. Ngeme tambi mingi luta yandi. Mais comme il y a joie chance na ndi tribal a kuba premier ministre a kuba ministre mwana ba ndundu. Nki mon ba ndundu ke pesa mon ki sal. Ba vrai ba chemin na Kinshasa ka bandu. Ah président Félix Mekota, agete la grande région 20. Agete la grande province 20. Agete la grande tribu 20. Yani mosi tukene kutumande tribalisme non. Ebu na nge nani? Nge nani? Nge ko landa mutu bilandela na banan tama déception ke na bantu ina papa. Mpangi jeune ku kwenda ku landa ba ina 20. Kana nge ka tulante me yufula mosito. Beriko yufula ndi. Era za premier ministre. Wapi liste ya bantu ya Bana bandundu ba jeune ya Kwango yange tulana fonction publique na ministère de finance et budget et plan environnement wapi liste ya me vila kako ministre ya vila kange kwote ki konga kulange ngemona wapi bana Kwango bana mai ndombe bana kwilu ya tulana fonction publique banda 3 ans premier ministre hein? Ya ku se servir ya ne mostara banzo na ba wileri nyonso ban seki ban fina me sumbaka na mbongo. Yo ya ba problème ya est. Bubu ya pesa leçon. A ke pesa bantu ki salouvé. A ke futa ba mpale bantu ngana bisal nanda. A ke futa ka ata bon. Oh domestique, oh cuisinier na ye, oh chauffeur, oh muta ki sana na ba télévision na ye sala. Ke futa ba mukusamba na kusamba. A ke futa ka ni bantu motu ve. Bina landa bo bantu mutina kuma mfumu. Non. Ba ina ve. Kiadi kwandi. Kiadi. Meme ya madidi. Nani madidi kananga me kota na 316 ge kota pana na kolokoso atamzo kelve atopitan la kolokoso kelve ake tambu se menu pamba martin bana bandu menu telema menu buya bo bena tabo na lema pamba ona na mapeka na kolokoso kuru kwetela banzo ya nyanga ata toilet kelo ke na kana mfinda beko sanzo na bokuna kikongo ke tubaka ndive. Mugé douté mingi mpika alba mutu bandu nimuza va. Hein, musa va va. Ki kongo ke tuba ve, bini ifuna ki kongo na tuba. Na kolokoso, ata ki ata nzo kel ve na kolokoso. Ka ba voiture ya ngolo ngolo ko tambula wa. Na bandu ningi ya mesa ata hôpital mochi ya nene ato no. Musa na hôpital na Kenge, musa na kolokoso, musa na na misele, musa na masamuna, musa na Kikwiti, mulu tena hôpital tele mu pesa ka ki matel nani la pesa nge. Bantu ine ya mpasi, bini landa bo ve bana Kikwiti bana bandundu bana ba Kongo. Bampangi. Muntu kuvuna benu ve, muntu kuvuna benu ve. Bantina boko ya imbi bantu makali ya Mpemba. Boko pesa kabo bantu kisalu ve, kame kuma na mfumo pa,
imene kaka ba chéri nandi ba semeki nandi ba beau frère nandi na ba za tribune nandi kaka. OK. Pour na pona oyo ezali etali na zonga lingala bo excusez ngai po za batus ba yoka. Pona oyo etali li solo ya jekamino wana. Bana Congo banga na binote. Omoni ba mesana ko misambongo biso za kite na pouvoir. Jekamino ezala ki vache laitière ya bato gouvernement ou ya leka kala. Pouvoir ou Izaki ya kala ya monsieur Kabila. Izaki place dans un mongo pour na perdre, pour na ambiance na bango, pour na nyonso. Mais banda état de droit ikota. Banda il est présent pouvoir. Makamwana est ma soutien to luka kutu ndenge nyonso ko bongisa entreprise wana et contribuer na budget l'état bana mboka ba profiter na yango. Solution est comme wana. D'ailleurs Mutabomba kambongo na ye azongi sina malembe na pete. Abangi mulunge azongi simbongo na ye. Eze na bakrizo mwona bakrizi de zoyo na ba SNL. SNL ezaki nango, oh janeta kezo kane mbongo. Oh zoya kezo kane mbongo. Nyonso pesa baso banga. Entreprise nyonso tomba a faiti. Eza le lote rizi de zo pasyo azanango. Jeson ya banda chef de l'état na bango akala. Ti ya bebisi rizi de zo na SNL. Toko samba susu nini na place wana to yebi yango batu nyoso bayebi yango bata rezide zoku bayebi yango ri mongo bata kongolo bazo futa me azine courant me afuta ka facture ya kura quelle volonté na Congo azo kana mai te me afuta ka mongo ya mai facture ya kaka mongo na nyoso ba individu moko bachaka bango ba panier troué bazo na bango fête refête pendant 18 ans le loyo syndicat alia mbongo akala le loyo komana courage lo bake rezide zo telema chef de l'état telema li yango bi te Ata bozana faillite, ata bozana wote, ngai nazana peuple congolais. Nako lingate peuple congolais azala bongo sama ya fete ba fete ba Noël, ba Nouvel An, sama jamais de la vie. Azo sala nyonso pona na situation courant. Président Félix ayebi ba kama courant avant la limité. Ayebi atamana be kola tanga wana ba camarade ba pai na de bonhomme. Na wapi? Ayebi ba kama courant na mai. Bon appelé Zunini. Aïe, biba na mboka, bo banga te. Moi na mboka, za mwana mboka, aïe, bi place ndako, etangaka. Bo ki mambangu te po. So ki pouvoir de koti moutasika, komi ya komi président, et loka liboso, a tiaka ba institution nyon so a place. Ba institution so koti a place, e sili. Azi maîtrise ba situation, e bela a bani ko frappe. Donc, yango la bike, 2020 ma la Congo, bo banga te, 2020 oyo. E ozala, ane ya ba aksyon a mi nene. Mais qu'on précède dans ma grande décision impopulaire en faveur du peuple. Et qu'on précède dans ma grande décision impopulaire en faveur du peuple congolais. Eh, bon, il y a un peu de Congo, bon, bangate. Oh, nous avons besoin. Si y a un peu de y a un peu de Congo, il y a un peu de Congo politique, il y a un peu de Congo. Tout ça, quand on a Marco. Fais Antoine, tu sais qu'il dit. Vision P, Marco. Le peuple d'abord. Et Nicolas Kisake, nyonso dans tout au peuple. Tout pour le peuple. Tout avec le peuple. Le peuple d'abord. Et yonan. Et pour yon bakamoyo, Muntukuti nave na 2020. Muntukuti nave ba grande décision impopulaire en faveur de la population. Et yangona après baksion egoya. Ba grande décision na 2020. Impopulaire en faveur du peuple. Simba, place au Simba, au cours de tout le monde, ya, maï, aux autres tepa, bana kongonde, bangonde bawazala. Donc, on a nyonso albike, ba meil vena mokonzamboka, moubouebou elamo, nandenga batwa lingala, bien gavi lingala malamute, toleka, asalaka nandenga asalaka mokonzamboka, atambola nandenga atambolaka, aloba nandenga alobaka, mengai discours na ye message, Na sepela ki moyen te pona nini a s'adressa ki cible na ya liboso eza ki peuple congolais le bas peuple ba oyo ba tu mamona ka passe ba tu mamona passe a lobela ki bango makamone nyonso e na detail na mwana école primaire mwana na ngai école primaire ayebi azo mona azo ba nyonso loba c'est que message le ka ki bien et d'ailleurs la première fois na tamboli na moto na moni mokonzo ba batu nyonso bazo landa radio ba vandi ba groupe ya ba 50 30 20 personnes Tina intérieur, bala na rasi beta loba e sengwe e batu na elika e kote li batu confiance e pai posa e pai eh toza kaka en tout cas na Congo
tu peux ça si tu as confiance oh tu peux ça rien le 30 décembre 2018 confiance wana attendez-le à cause de service ango et d'ailleurs ton moni ango ndambo e bandi na gratuité enseignement to zokoma malembe lobi lobi ezala enseignant et santé malembe ba fonctionnaire ba tunyonso ba kozoma pe biso na bana Congo to se retrouver aye wana pona équilibre développement. Il n'y aura plus de classe moyenne. Et il y a un peu de Congolais à se retrouver dans Mokana et Moko. Et il y a la fière dans Mokana pour les années 5 à vivre dans le Congo. Tout ce qui m'a apporté, je suis un peu de temps. Mais en tout cas, pour vous, vous avez un contact avec vous, plus 243, 81, 43, 73, 78, 78, 2. Dans Bandeli, plus 243. 81, 43, 78, 78, 2. Wana obengi biso nzela singa. Même un petit message, wacha pourquoi, tokoye babino. Mais en tout cas, tous ana ilikia moko ke nzambe nde abateli biso. Abateli me konzamboka po batu bakanisa ki ebele ya mabe, mais asali différence. Lelo yo président a commis référence. Lelo yo a commis préférence. Tous ala kaka na sima na ye. To Simba ye na ndenge to batu ba Simba ka bana Israel ba Simba ka Josué to memaka ye aza mutu aza parfaite mais en tout cas to landa ba bloko pa pa mo ba réseaux sociaux te avant to information avant to réagir to tala katala to kanisa to ye ba ke e koza la ye mais confiance so ke ezali bolingo so ke ezali en tout cas to ko linga mutu ti libe na biso e nzambe ko batela ye na biso mobumo lamu.